Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi epai ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Te bande ko balandi na mikono na biso ya Chico producer Fondation Papa Chico. Oza bongo journaliste na bino mama Jolie na kombo ya Manchocho. Oza bongo emission na mino ya Sauvons nos familles. Na Sauvons nos familles ne te mesana ola sabino mabota ozo souffrir. Na mboka na biso Congo. En tout cas na mboka na biso Congo souffrance ça. Bino mo bolanda. Merci Seigneur parce que yo pesi Bande ko balandi na mikono na biso ya Chico production Fondation Papa Chico. Ya sarabino toujours souffrance za na mboka na biso Congo. Bato bazo souffrir. Surtout ba mama veuve mingi bazo souffrir. Souffrance za na mboka na biso. Bimo ko bolanda. Mama mbote, mbote. Na komo na mama Jolie, komo na nani? Colette. Mama Colette na kucho a oza wapi? Nazana ndako na mwana akiningai nazo souffrir nazali mama bipopula na libongo mama oboza mama bipopula na libongo zana ndako mwana nazo souffrir bongo papa zawapi papa akufi mobali na kufa akufi wapi na bandondo atiko na bana boni motoba mwana vandela awa aza mwana wa kantiem mwana nga ya misato papa mama obi na nga papa kufa na bandundu suku ana kisasa oyaka ndeni ngana yake mwana yake ozwanga isika mwana yake ozwanga atiki ngawa isika ke na ibite azo mwana pas na kenda kako kolia na ngana kenda kana ke bungu na tsale bi popolo ba pese nga manda mama sango na ekoteka na zo mandambo na foto mambonga ya ndako olobi papa kufa yepo bana vana papa na mboka mwana yuko zao aina ana kisasa suko mwana mwakenda wapi na ibi sika kete bana kenda esali mbula boni mbula mibale na ndambo na bana mwana bonga mbila mbula mibale na ndambo ah bana kenda ki na kumona ye na kuloka ye wapi kisasa za monene yango wana na vani kaka poi na zoke na kana na libungu na ba mama pa popola na popole bango manda mama sango ba pesi ngai manda mikolo na iko teka na futi manda ya mbongo mbongo ya sanza bando ko balandi na mikono ya usa shiko produce fonda so papa shiko landi mama sonya ngazo betali solo na bana ufana na mbaye ni na bandu na mboka na mboka kuna papa yo kufa mwana yo kozwa ayenene kisasa mwana e abunga kaka boy abisali mbula mi balé na ndambu donc 2 ans et demi mwana e amona na kasusuti ali aka na pasi abi akenda ko popula masango na uwenje masasu biso ala sasa to benga ngonde ni eza kasuki mutasomi masango net exemple batu mi balé bakabo ya kabule li bango a popule li bango akopisa ta musu ekola masango ta musu bakopisa opimbongo mama bi aviva kabongo na swane mama papa tiki ona bana boni bana motoba bana 6 papa tiki ona bana 6 msusu bazapi ba msusu bazana mboka bazana mboka bana msusu bazana mboka suko baby ke yozo sufwe ah abango bakosani baboy ngai na telingani na sandeni baboy ngai suko mwana olobi abunga azaki mwana nini mwana misato ya mwasi bia mobali mwasi do mwana ndenga bunga okabwe oluka ape mwana te okene peta na leta te ah leta bakene ka na mbongo nga mbongo zate na okene pa leta nga na za mopali na okene pa leta na kene osalani bandeko balandi na mikono msa Chico producer fondo so papa Chico bo komponde mama ya biso eh mama vani to na mboka emolingala epesa mwa pasi na dikukuma epesa mwa pasi pona koloba na komponde mama mama lo bijen fini abunga kaka boy mama zo kimba mama ofuta nda kukombie nafuta ka 40 mi
46,000 ana ezalo kwa na $20. Donc maman bi afuta kanda ko yo 46,000 ezalo kwa 46,000 ezalo kwa $20. Donc maman ebisa afuta kanda ko $20. $20 o maman beta no ni solo zo ango no ndeni no kangisa ango ndeni ni. Maman na ke na rosala bi popola na libongo. Ba pesinga yi mwanda mama sango na yiko teka na futi mbonga ndako. Maman le bien que na bi popola na libongo. Ba pesinga mama sango ayiko teka. Hein? Abomi mbongo ndako. Donc so to landi bi mama so ke na osali bi popola. Ki bi popola na libongo ki na ko popola ba ba masango. Donc mambo ba pesa ke mama lia ka ndambu abomba ka ndambu. Siko na yoku tolo na ndako kete poani. Mbongo ezate. Na ke nazo bela. Nazo bela mbongo ko zo tetema ezate. Na woko fakapo. Da mama abile la sali na ete po azana maladi. Eh non speaker bien pour maman sortel maman dit que moi mon colo réseau pc moi passi ninga la réseau pc moi passi pour maman vandi ming na mboka en plus dit kokuma et pc moi passi maman lobi a kété pour azobela mbongo pas que na hôpital azati bande ko balandi na mikona msa shiko position fona sa papa shiko ngana kota na ndaku na la samino ke wuya solo pina bato ba sa nini bazo souffrir ngana za na posa na muna na misu. Nazoe baso ki asole maman so soufri so soufrite nazo kota landa ko to landa Bande ko balandi na mikona biso ya Chico production fo na so papa Chico na koti na kacha nda kwa mama bimo bomona na kota ka tina kacha nda ko mona ndenge batu bazo sufre uma ndenge mama na biso penda azo sufre mama mbo mama ana koti na kacha nda ko nayo ndenge baba kitu ne zapi na moni bakiti te na moni bibi basanite bakiti zapi mbongo kusoma bakiti ezate. Usala nini nga na salaka na kene ko popolaka bi popola na libungu ba kabelinga na jima mbongo na futu manda ma ndako ndamususu na li na zo sufri mayete mama na ina ye baso ke popola masango ba posa ko kombie kama e ko ya masango wana tokote kango dimi tokote kango dimi. Ndamu na pesi ndamu mususu bazo bingalangana ndako mbongo kufuchila ezate na teringani bende kubalandi na mikono ya biso ya Chico produso fondo so papa Chico weza bongo imesho na biso ya sova no fami umu na mama ndenga zolela mama abipasi atelingani babengani na ndako mama bandia kufanya nina mboka mubaye na kufa mwana bingi mama ya tuya na kisasa mwana nguko taki nda shiwe banate bana mwana kendaki na evite na telingani papa mawa mawezo salanga ya wa na zole la butumu na nzala na zole la papa na zole la papa na zole la papa zoko kanzala te papa na zole la. Le papa n'a pas de Umoni mama na mbiswa zolela. Mama bipasi. Babi nganye. Nanda kwa kufutela. Mama tele nganye. Bisaka kukende. Ezate. Umoni mama na mbiswa ndenga zolela. Mama na mbiswa. Koko na mbiswa. Mama timba. Tala ndenge mama zolela. Mama bipasi. Azo kukate. Bino bayo volanda kabiswa na mikuwa Chico produso. Bo mesana kusunga. Posunga mama na biso oyo koko na biso mama na biso tala mama ndenga zoli la mama bimisi pinzoli na misu mama leli mama leli epesi pasi mama bibanda tongo pe na naliete epesi pasi
mama bisika acha basani te mama larsa ngai bisika nyocha basani nao ataka mama basani mama katika kinga banda ke na kolela na kusuka wapi naluka naluka maye na zonga tambuka na zonga tambuka na usala ndenge nini na kuzombongo wapi na zonga mbuka koko. Bande ko balandi na mikono msa chiko posa fonda so papa chiko tala bisika mama msa chaka basani mama Suzanne tala bisika mama ocha basani mama Timba tala bisika mama ocha basani tala mumuni nda kwa mama mama oko permettre ngati na tala bisiko lalaka ntola ka reponse pa pesa ki biso ko ni ponse yo ya zo lo ke ponse na ye. Je suis un peu plus de temps. Donc, il y a avant de moi qui est mon yana, mais qui est plastique, on a vendu les bassins. Dans un gamboka, pas de l'équipe. Maman a bien sali 3 jours à Zoliati. Maman a bien Zoliati. Bana quartier bat Borsanini. Bazo Sungai. Mikolo Bazo Kiko Salate. Pona Mbongo Ezati. Kut apona abeli kut. Yemoko Azubila. Yamazo Kinde Azokasu Suko Salati. Eh? Ok, Moussala Neti. Pendeko balanti na mikono msa shiko podi so bota la papa mama. Tala la papa mama o azolata. Bino mo bota la. Mama la kasa biso le papa ana. Tala la papa mama. Je pesa passe. Kamba boy pesa la nga passe. Makamba boy na kuka kututi botala mama olobini na babu bala na fena mikwa shiko production anga na kuloba nini koko abasu manga i koko basu kaka i koko asukanga na bongo na zunga na ngambuka koko tako kusufile mate mana mada ikiminga tinde na zoba soko mapobie soko basali tenge na ite koko. Maman bibo sunga na mbongo azonga na mboka. Soki mutama wa monani kasabi asunga opo na mbongo azonga na mboka. Ako sunga na kombi. Asunga ngata na kasami. Asunga mai la mananga mwa dra na ngai. Mama biloko na ngai. Azunga na ngamboka. Na sandenge nini koko. Maman lo bibo sunga ata na kachami. Kachami na neza lokola na $50. Quand tu as $200, oh maman, c'est une swingi, oh swingi, azongani na mboka, abiazo kokaneti, moi na kota kende ebanati, kote moi na kenda, ezo ebanati, mbula mi bali na ndam, 2 ans et demi, kote ba bemele moi na ebanati, soki pe ba bomaye, soki pa zakaye, abiazo kokaneti, azo eba peti, alinga zonga mboka, mta mtema mawa, ozola na biso na mikwa shiko production, so swingi maman no ata na mbonga biye, azonga mboka. Nzambalula kosika wate, nzambalula kopambolo. Mama, soki suko mutama wa monani, awabi auzo nga mboka te, ova nakasina kisasa asu ngo na mbonga oteka, oteka? Nakoteka. Okoteka niti nini? Hmm? Okoteka niti nini? Nakoteke biloko nyo soba te kaka. Biloko niti nini oyu mama yo kokoke kosomba, yo mwona makasi no, oke osomba, oyepo bando teka, niti biloko nini? Nakosomba. Na sumi biloko batu mbaka na teka. Nisi biloko ni biloko teke ze bile. Yumu koko teka nisi ni? Ngae moko. Na koko teka.
ako na sone ba masango na na libungu na ikoteka basaki ya masango na bafufu na ikoteka na soki mutama wazola na biso na mikashi ko produce so mutama wa monani ba biba mesana ko sunga zande ko moka lobaka ande ko amwa amwa si eh abaka mama na na posa na sunga bata ko ndambo ba sufwe na mabozwini onza onza mbapambola e abaka ko chama nda mabozwini na bato bazo sufwe nokola ndeko wana abaka sunga bana kongo ba o bazo sufwe ni chiyo mama na nga zo sufwe koko na nga zo sufwe sokoso kabi api so commerce oteka koteka nini penza na kosomba biloko ezala masango ezala fufu na somi na vandi na na libosa ndako basake za na ndako na koteka ndamo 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 ti na sidi si na kosomba mususu po ngai la bimaka na banga ka ba batakise na bango wana moyena kati sa presite piso to sa pa mapa mpoko to mona ka kaminyote avana libosa ndako na teki na ngai Mbani kubalandine mikone msa shiko polisa funda so papa shiko mama nubi. Suki mtama wa mwona na sunga tena mbongo ya teka. Ako teka. Suki mtama wa mwona na sunga tena mbongo $200 azunga ni mboka. Asumbata badra. Ako zunga. Bili mbongo mwona kanda kwa mama na biso. Ndengi mama na biso azan zo sufwe. Bili mbongo so mwona. Mwona bisika mama wa so chamba sani. Ni mbongo mwona. Et puis ça peut passer par ma maman lobi banata ngwa liété na zoka kinzungu nzungu mayena lobete na lité na sena nzala 3 jours na lité kinzungu nzungu ezo salanga mayena na lobete na koya kokoya ambongo kusume biloge za te koko na ngai nazo mela ka mai nazo mela ka mai Namata wapesa ngamboka kisasa papesa kamo itilo kote koko. Mokolo ba lingi bapesi, mokolo ba boi, nazola la kaka nzala. Mikolo nyonso, nazola la kaka nzala boko konanga. Mama lobi kuta zolo banapasi. Awa kaki nzungu nzungu, awa kaki nzungu nzungu, da vertige. Da vertige, awa kaki vertige ya nzala. Mama 3 jours aliete. Mama zoko kata kolo bate. Nga pesa linga yi emotion sa linga mapasi sa linga mapasi sa linga pasi kumona mama na ngai koko na ngai asali 3 jours aliete mimota na ndako koko na nga zufanda epesi pasi na libota epesi pasi epesi penja pasi sa linga moko journaliste mama joli epesi nga pasi esali cameraman na sole pro pasi le pa bimisi maya miswa leli et puis si passe maman lobana sokezani na mikona msa shiko production de lobananga suka de lobananga suka papa apesa ngai nzambe abatela ya zara na ye apesa ngai na zo sufu na zunga na ngamboka zunga na ngamboka mwana bana kedaki zunga ba pomiye wa bina imite koko Uko na gai na koloba nini maya koloba zete. Mama, nini mwana bunga? Eske familia yebi ke mwana bunga? Ah, ba yebi. Ba yebi tali ye. Ake yako kuzwa yo na mboka biso toko kipete. Yo moko luka mwayena yo zonga mboka. Muna kuzonga na nini. Pande kubalanti na mikuwa shiko production fonda so papa shiko. Maman jolie pas tambouler dans bon côté. Maman jolie a tambouler dans bon transport. Et puis ça passe. Ni maman lobi banda tongo aliete. Ça l'écoute 3 jours aliete. De moment maman jolie nga nzala. Nandimi na zonga makolo. Bon on nga na tambouler dans ya transport na pesa maman a somba lipa. Bande ko balandi na mikono na biso chiko producteur funda so papa chiko balandi maman na biso koko na biso a jolie la. Passe. Donc koko azolela mama azolela basi mama na azolela bakuta zo bana kolenga tokuta mama azolenga eza kolenga ya maladi te ya nzala banda tonga mama lete abi 3 jours ya on alete ngatambula na mbonga transport o ngatambula na mkena nga transport na ndimi na zonga makolo na sunga mama na ngatana lipa nza amela ta maya pamba balata maya sukala mela mama oza transport na nga
inakende nazonga na ngombe ko le linza la banda to ngoliete 3 jours ya sombalipa merci sombalipa babi soko pesi na gauche droite monate ngana kabelio osombalipa na kabelio te pola kisanga na kabelio osombalipa osombalipa na sukai balusi maye omela pozwa makasi po maya sukai pe epesa makasi omela pozwa makasi. Mama, le banan souk est un peu de temps pour la production. Le banan souk est un peu de temps pour la production. Le banan souk est un peu de temps pour la production. Le banan souk est un peu de temps pour la Nakokuza koko koko le bate na zo ganga no lenga nzala nzala to tika yo o mina ma ya lobo o somba sukali na lipa sukali ezong sa ke energie sombi sukali so mina lipo balusi ma ya pamba che na koko balusi o meli o zo makasi pande ko balande na mikona biso shiko production fondation papa shiko bino ba yobo mesana ko sunga tala mama na biso koko na biso. Pour ta maman, elle a souffrir. Maman a souffrir ma casse. Maman a souffrir ma casse. Maman a lenga. Tant toi ya qui tu as ta maman le papa oyo. Oh mon Dieu, toi la qui sibino. Maman t'a ramené biso a bien changé le papa. Toi le papa a lati oyo et c'est ayeté. A aussi pas voisin parce que nous jouons dans kitina vanda. Donc a suivi papa na bien chata na makolo oh Sony. Maman mon papa a lati donc c'est ayeté qui pas voisin. Tant que nous sommes dans la kitcha kouvanda. En tout cas, maman a souffert. Nous avons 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 souffert. Maman avons souffert. Nous maman souffert. Nous avons souffert. Nous avons souffert. Nous Abaki Sabino mikolo msusu na mokidi. O nkolo, nkolo nangayi. Nasali na nzala tuwaju na mela malop. Na olenga na nzoto, mwayenga na lobezate. Na leli na butu mingi. Na leli. Mote malubi na kangisata asinga na kufa nangayi. Pasile kingayi. Pasile kingayi. Wana badake na ki. Na evite siga ki. Maman Siri, maman kole la te. Kole la te. Na yo ki kole la na yo. Ba yo ba la na na mikwa shiko produsa ba moni kole la na yo. Ba ta mama ba komona na. Ba ko ya ko sunga yo, Kole la te telema. Fuka mela ka nzambe, Fuka mela muta mu ki te telema. Mama, soto ke. Merci. Tika na Yesu, nzamba bomba yo, hape so makasi. Tant que tu as la route, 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 tu as maman bien son bataille qui s'est mêlée à nous poser la machine vrai on a tambour et n'a bon outil bon on a tambour nous avons un transport mais de maman il dit 3 jours pas une zala dans mon bain zala m'sou payer à la maladie et à la maman fièvre nous avons mon aïe tout royal au talaïo merci maman si gana y est souhait la bosse était mon président des présidents chico production Nzamba mona yo, nzamba pambola yo président nanga. Na bosanite tanti Suzanne, mama loboko pete akabata la te. Yo yangwana, na bosanite mama mama Timba, motema ya papa José. Mama Timba motema ya papa José na Allemagne. Yo yangwana na bosanite mo pasteur, pasteur Akilas. Papa a tiré la bana na mabonde li. A tiré la bana na ete. Papa a tonda na nguya. Ososo, o simbra ke lamba na ou. O kambani maman na nguya nzambi. A modi momo santo. Ya ou ya wana. Pasteur José. Pasteur Akilas koutou. Ta la maman de nga jolie la. Maman zo souffrir. Maman passe. Maman me cardozo. Ta la maman na yo. Maman passe.
Maman a besoin de solo, ça dit 3 jours à Zoliate. Puis ce moment où tu as bien maman Zolinga. Et puis c'est passé. Bienvenue à Wana. Tout le monde a dit que bye. Merci. Merci Seigneur. Parce que yo pessi. Ma canici. Parce que yo pessi. Kosunga baninga izala kaelo komalamu lokola fondation ya papa shikonza me ya pambula bino bokompase kosunga baninga mosusu kati na mposi yango nde motu yo yi soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa shiko Kanisa baye bazanga Tika nzambe ya pambola bino Na fondation na yo mobimba Eloko ele kimotu ya kosunga bandeko Na mokili ezate Zala na mawa ya baninga Izali eloko malamu Nzambe ya kokanisa la bino Fondation Chico, Oyo Kosalaye, Ozali Kosalaye, Komama Nama Komi, Kotikate, Atama Bakuba Ini Bakoya Kobakaka, Kobanzambe Kopambola Bino, Papa Chico, Kolimbate, Kotikate, Kolimbate, Kotikate, Bana kosala malamu Zambe ya kokanisela yo Ezana bato mususu lelo na sina moi Lokola zana mbongo Lokola zana nyoso na sina moki La koma konyo kola ba kuba zanga Kiti moko tema joli na balon Fanda gana mabele na chase Yamona loba katamba na nyoso bazaka na balabala Tu bato nyoso bazanga Oyebi ba famille ba utati Oyebi te loko nino kome la famo Mingi bazala pe na mbongo Me papa kufa bana yoloba koma na balabala Merci papa Chico Mingi bazala kana ba mwayen Papa Chico ayo peso eponge Keba ndeko nangai Tango mati Tala ba pe ba obaza nasi Fondation papa Chico ba yonsi ke loko Eloka basani Kosunga baninga Na bata basani na mabene na tani saki Nelo nga kumo chango na kata ya Ya Etangere ya basani Lelo na komi Nza mbabate la ye papa shiko Abate la pe mama joli Ba on nyoso Eta bako me nyoso Ba on nyoso Fona sa papa shiko Ekiti oti kela Mesa Papa shiko Zambe ya kopambolo yo François Papa Chico et le carton il y a tomate. Mana fongolaka. Mana fongolaka. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa. Maman lobi alinga kolia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico aki olia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico aki deliboso azala pe ya suka ta tora na tingeli ma pambo li kolia. Amen. Merci maman, merci. Merci maman, Maman,
Papa Chiko babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia les 25 ayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na lo soda nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikaya la kata yumu amen mama. La toi en baillé. Nous avons un peu de temps. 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 Nous avons un Ma est-ce que nous avons le cas d'électeur? Papa. À 5 millions de nids. Tu es à 5 millions de côté. Merci. Merci. Papa, y a bana ebele. Papa Chiko. Papa Chiko. Papa Chiko, Fondation Papa Chiko, adieu soit la gloire, adieu soit la gloire. Zambelanga, pesa emayele, bakisa intelligence et sagesse. Na kokamba banana yoe na vision yo pesi kolona nga na fondation pesi oh oh pesa e maele ya kokamba bangoe bakisela ye mikolo awana sena moye bakisela ye mikolo na sena moye unela ye naloba normalement pona bakunyosu Nengo zabui nani o na mboka na biso aibite kenzale zana aibite to vivo na nzala bon to bala to bota maisha ngana seka mobutu silelo na tikala wa mwana ngaba histoire ko na banzela ti hapo passe za kale yote passe bane bala bomu mobutu silelo bon mutu lo wa mutu o papa o shiko fondaja ya production azuli kanisi ko bata ba o ba za mboka mikili ba mindele ba nani ba ko biso mawa ndeto viva kana nzala na biso ana kikwe ba Kongo mutu o za viva kana kota ba mindele Alors ma macanti watu so ku tagina mbonge bele so tagina mbonge bele akosa ba macanti so binene alors ko la vie raisonnement ya ko pesa batu nalu atani kati la poto poto o dole kana nzela ngala passager merci la vie ko pelanga poto poto sa na sa distribue na kei na ngai ya ona ko ba ko na papa o ke adie so la gloire ndenge ba ko mbila mala binu elo na wasa na ya ko ba ya ngwe si okay c'est ça dans notre église de Saint-Pierre papa Chiko. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide. Parce que
il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fiche que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu as aidé Ndekoshiko pour une initiative à Sali pour aider Bana Orphelin dans la Mboka, dans le Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Pour eux, ça m'a vraiment dit que j'ai une image de aider Bana Orphelin. En tout cas, si tu as une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gévazé, Bélé, tout ça, donc, initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à me coller. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc, c'est ça. Je suis un peu plus grand que la futilité, mais je suis un peu plus grand que ça. Il y a soutien, il y a 1 euro, 2 euros. Et le gros, nous avons un peu. Et là, ma matériel, nous avons un peu plus pour le soutien, il y a une production de banque. Parce que tout à l'heure, à mon niveau Chico Salam Sala, niveau organisation de Salam Sala, niveau ONG de Tamboura, je suis vraiment soutien à eux. Ils ont une opacité, ils ont une possibilité, ils ont une soutenabilité. Ils ont vraiment tant pour soutenir l'initiative pour le Cambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OAT, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour mon félin, pour mon félin, pour mon Congo, pour mon Lipa, pour mon place à Kotanga, pour mon place à Koulala. En tout cas, Nous avons un peu de temps. Bana oyo ba kufela baboti bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa ko pesa mwa bana wana ta mosusu mwa espoir moko na deni alors yango ezo kosenga vraiment na batu nyonso to bazali na bonne foi baya oui bah ça la monte ma malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kuita ko kite ko sala musala wana bisomo to mona rendez tous na famille comme son rose na bana mi balé mi satu mais ko mona ki mbongo tous avec mes vraiment insuffisant mais na zélande ko aza ko na bonne foi malgré que oyo ya za ko zo zo ko même pas na famille na mais à penser na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé esika pour na kotia bango alors toujours ko senga que toujours ça l'appel na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on nzambe ko toucher yo a kotia na motema donc ko senga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai Zambe tuza kubondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tangu susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mayi donc libondeli na ye toka mukolo na yo na ndengele kimalamu sera bi ke zali porte oyo biso tofungoli kote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kwa kupambola biso kwa kupambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe biso biso to sunga na biso na biso na kombola biso biso ko sabone na yo exala biso bien ko sabone na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin Bah, il y a tant de pas.